Bonjour, bonjour, bonjour à tout le monde. Mbote na batonyo surtout na bipa iboza comme nangai ezanga maman Rochelle vie soko lingoye ba par rapport na ba recette nangai okota na maman fabuleuse TV. Awa lelo na yiko laksa bino biloko nga naza kolamba na journée ya lelo. Awa eza makayabo. Awa eza mabumu ndingo tobenga kama mabumu eza ba trip. Awa eza mbisi Thomson moseka kwa. Na français balobango chinchard okoko dwango pe na Auchan. Awa ezali solo babenga ni aubergine na ngai. Donc awa biloko na ngai ya kolamba ezali lelo oyo mbisi wana na kotumba yango na kosala ngo na four. Donc naza kolakisa bino awa naza na ail oyo ezali mélange ya ba comme on a ya épices nyonso tout na kati ba kiri ba ail ba ni donc mélange eza tout. Awa naza na bien mono nini muscade. Awa eza ba kiba parce nga na monsaka ba kibi na tina ba mamilangi boye pona na sopa kango na bilia normal. Awa ezali poivron noir mungwa tozana huile na biso. Nazana ba saisonnement misusu nyonso to ezalia ba feuille dorée ba bloka biloko boyebi ba piment écrasé. Awa nazana tomate ya mbuma nazana oignon. Donc naza ko salango na lamba emboto na nguba. Awa nguba ngonde na rotiango na kati ya makayabo. Donc na osala makayabo na nguba na ngai na so na aubergine. Après mbisi tokosala nango na côté oyo tokosala ngo bouillon à côté. Donc c'est parti. Nazo kokata tomate na ngai na koye sala nini na ko écraser yango. Pour le moment naza kozwa nzungu na biso na kalinga biloko wana nyonso tu nguba na aubergine na ngainga na boka na moto. C'est parti. Na resi nzungu na ngai teli nzungu na ngai na moto. Donc awa siko na komi kozwa oignon na ngai ona kataki na kotia ngo na kati awa pona na écraser yango na tomate wana pona na koboka ngo na kati ya songo na kotia tomate tout te. Vous voyez nazotia tomate tout mobimba te. Vous comprenez nazotia biloko tout mobimba te tomate mobimba te. Awa nazoboka poivre noir na ngai na kati ya biloko nga na tina machine pona na écraser. Nazotia un peu tu vois na tindambo na même na kipe na tiaka tout na écraser. Après vers la fin na rolamba musu na robakisaka mwa mokie. Donc là je suis en train de faire comme ça. Oh ezali muscade. Donc na bakisi muscade na ngai na kati. OK? Na timwa piment doux. Awa na bakisi piment na ngai, piment doux na ngai. Na tia mingi te na bakisi ndambu kaka. Nazana feuille dorée na outil après na kobakisa moi kiri na nga mukie pana isala moi jaune ya bilia quoi. Donc na tia ngo mukie nazasko ko écraser yango na sali mélange nazo ko écraser yango pana to banazo na biso na moto. C'est bon. Awa na uti kosilisa ko écraser biloko na ngai ndongo na tselakisa kibino. Awa siko na umi kozwa huile na ngai na ke na kotia na moto. Donc na kotia huile mingi te. Na tiaka kaka mwa muke oko mona ngo boye. Na tika muke bon muke na ndenge ya toko mesurer ba cuillère te.
donc nasilisi kuna nakomi siko nakozela mwa oyo nangai ezwa moto mpo na ngai naboka mono na ngai na aubergine na ngai donc tozela mwa seconde moke. Bon, maintenant en attendant nati huile na moto mpo na nakende kotiela nguba na ngai ndenge nasalaka awa siko nazwi mabundu na ngai oyo ngai natiaki awa boye natiaki mabundu de côté bomonaki yango loko na présenteke biloko na ngai aya nazoboka mabundu na ngai na kati ya nzungu nazotia yango boye ezosalama yaka mabundu ekosala babouillon ndenge tolobaka babouillon sauvage donc loko tosalaka bouillon il faut pas bonio eyala écrasé tout il fait ezala mwa ezala mibimba na kati donc ngai nazoboka oignon oyo na kati pa oignon nga nakataki lisusu wana nazomwangisa yango lisusu mwa mingi mpona naboka yango so na kati ya ndunda bouillon oyo ya mabumu oyo ozomona ndenge nazosala nakozwa oignon oyo nga nabwaki ya mabumu na sopi na kati bouillon ezalaka nango ka bongo bouillon il faut pas que to boma nzoto parce que bouillon ezali eloko moko moto aliaka surtout mpona bato bamelaka masanga ekozala vraiment bien donc nakati lisusu batomate na ngai oyo nakataki mibimba ya minene awa siko nazokata yango mwa mike mpona naboka yango na kati ya mabumu na ngai parce que naolamba mabumu a part ozomona nazokata mpona ekota na kati ya mabumu nazotia yango na kati kota na kati ya mabumu na bonyo tu oyo etikalaki na kati donc bomoni ndenge na sopi siko awa na osopa poivre noir na kati ya mabumu na ngai excuse na kati ya mabumu na ngai na sopi na kati nakozwa cube na ngai natiaka déjà libela après ntango na la fin nakomwangisaka mwa mbuma cube moko nadwi mwano na ngai nabwaki na kati comment on appelle ça muscade nati na kati natiaka mpe mingi te nazwi bepice na ngai ya awa piment doux nati mpe na kati ndenge nasalaka kwa nati na kati ndambo nayi kozwa kiri gingembre nabwaki na kati gingembre parce que bouillon ebongaka mpe na mwa gingembre oyo nayi kozwa sikoyo oyo ai oyo pardon ai oyo ezali ai oyo basi baécrase nayi kozwa cuillère ya moke kaka na oti ebele te natiaka kaka boye ai parce que mwa nini onio ese ekotaki biloko to ekoti donc nabakisi ai moke boye après mungwa nga natiaka yango kana vers la fin parce que mungwa soki oti na mabundu sikoyo ekokomisa mabundu elemba te mabumu elemba te ekokomisa yango makasi donc nazelaka kaka lero oyo nzungu ekomokenda na mwa kobela wana nga nabwaki mungwa na nga na kati toujours esimbaka kaka donc awa nakomokenda otia nzungu oyo mabundu na moto donc awa nati mabundu na nga na moto nakozwa couvert nakanga mabundu na nga ekotoka kaka na mai nango moko parce loko totiaka mai omona parfois mai eboti lisusu ebele donc nga natiaka ka mwa verre ya mai ka mokie bon awa nga nauti kozwa ndamba mai verre oyo mpona natia na mabungu na nga parce que natiaki mai te natika verre oyo mpo ekobota mai yango moko parce que ekozala bouillon moko be donc wana ndenge nazosala sikoyo lokola natiaki huile na moto eumeli deja esimbi nakomi sikoyo kozwa nguba na ngai nakalinga yango parce que tosala biso nga nalambaka bongo nguba na ngai ndenge yali nazobimisa yango na mwana oyo nazosala yango boye ozomona naza kosala yango boye nguba na nga nabimisa yango nakosala kokalinga yango avant natia mai nakosala yango boye donc bomoni nazosala yango boye yango moko ezose fondre na nzungu na ngai
ezo se fondre na nzungu yango moko kaka. Nazomona peut-être molili ezali na yebi te so bozotala nga bien. Donc nazo fondre yango na mwanu na ngai. Bozomona? Donc awa na utu ko jwa soso nga na écraser ke wana. Na du soso nga na écraser ke ba oignon, bi biloko tonga na tiaki na kati loko bomona ki ba tomate. Nazo fongola ngo pana na boka, omoni ndingo yo so nguba nanga se fondre. Nguba nanga et se fondre comme ça. Et boy nga ce qu'on a comme sopa. Moi no nanga biloko ba saisine mo nanga nga na écraser ke ba oignon, ba biloko wana tout. Awa na komi sto na boka yango na kati. Na boka yango na kati na mélanger. Na mélanger yango na kotika ngo sto quelques minutes et se mélanger na nguba wana. Vous voyez donc na mélanger yango tout. Zomona ndenga ngo sala. Awa ce qu'on a za ko sopa aubergine. Nati aubergine, aubergine botaka maya ezalaka na mai. Donc bobanga ko pona mai te na sopi aubergine. Je mélange, na mélanger aubergine. Bozomona na mélanger aubergine na biloko yango. Na nguba kwa. Na boki sko ngai nanga na kati. Bozomona na boki ngai nanga na kati. Nazo tika ngo boye. Awa na koluka na sala na mélanger yango mwa mingi. Pola ngo na koboka makaya bona kati na ko mélanger lisusu yango te. Donc on a ndongo nazo luka na motna motazana ndenga ko lamba na ye ha mais nga nazo mélanger yango boye kaka oyo ya biloko yo biso côté na biso ba koyo naza mota ma côté ya makoko toninga ko lia biloko boye ngai bafona mosaka no aubergine na nzombo lokola nzombe ezate na poto moyen to ça l'autrement ezate anga nazo sa makaya bu pe fomo kalu comme si ba frontière ezana okangama moyen to so mambisa okautezate donc ba mondongo na mélanger yango boye awa siko na komi kotia mungwa après na zipa yango na tia 2 verres à maï kaka pour déjà aubergine et botaka maï ebele aubergine et botaka maï ebele donc na kosala kaka 2 verres ya maï et puis ba 2 verres à maï ya mike pa ya vraiment minene awa na komi ko sopa mungwa na ngai na osopa ngo parce que na yebi déjà limite hein bato misu batu no sopi mingi te osopi mungwa boye lekite non nga na yebi déjà limite na ngai et ana bato misu basaka na ba cuillère na ba nini nga na yebi limite nga na sopaka po mungwa nga na joka toujours mungwa o ezalaka fin mais ezalaka makasi te parce que soki ko zoba mungwa ezalaka ya ba graine minene et simbaka trop fort na bilia donc nga na joka mungwa ya fin o eza fait ba komi fin boye po na lero osombango otata mingi osenti ke pa fait simbi na binzungu te donc na sala kango kaka po ngamo na yebi limite na mota ko mesurer na cuillère kaninga lamba kapwa donc bomoni mono na ngai donc awa na sali ngai na ngai na tina moto ha donc na laksaki bino donc na sela ngona moto ce que nazo sopa mai na ngai ya biloko nga na salaki na sopi mai na ngai bomoni ekoti mai donc na mélanger na ko mélanger ngo boye mai ezama mukie donc il faut na baksa du ata mo demi verre de sousou parce que mai fezala mai soupe ezala ndongo tolobaka sauce ezala quoi donc na sopi nazo baksa du mo ndamba mai na baksi mai na baksi mai donc na baksi mai na ngai sikoyo na siki biloko ngo eleka kotoka na moto na tike yango na moto. C'est parti. Na tiki yango na moto. Nzungu nanga pe ya mwana oyo ya mabundu eza na moto pe ya mabumwa eza na moto. Donc na komisiko ko skota na mbisi na ngai. Mbisi na ngai nazo saisonner yango pona na ko écraser na biloko tout pona na tia mbisi na ngai. Donc awa siko na komi ko sala pona mbisi na biso pa na saisonner mbisi. OK, nazo boka mwanda ma tomate na kati. Pour mbisi etela et elle a moi rouge. Comprendre mbisi ezala moi rouge. Na lata ka gon parce que na simbaka comme si na sali manzaka hormona biloko ni ko kanga mangana manzaka na lingi bongo te.
donc na sopi kibe na ngai parce que na sopaka kibe na écraser que kibe na tiaka na katsa na milangi ya boye na boka milanga bote awa nazo tia muscade na ngai mélanger ozomona pa na écraser na boka avant na sala bongo pe na écraser na koboka ngo na katsa mbisi pe boye pa na ekota bien na katsa mbisi nazo zwa piment na ngai mono nini piment na ngai kiri na ngai ya en tout cas là au sala ka mbisi il faut être sûr que ota moi kiri ate belete mais moi kiri et ça moi jaune mon mbisi mo so pas fait beli et ça là moi le la couleur moko le rouge le la moi doré moko boya bien et pesa na appétit à kolia donc na tsaka ngobo mpo na bongo soki na ina tomate ya boîte na nina tsa tomate à boîte comme si na sana tomate à boîte moi na tsa ngo ezate donc na sala ka bongo après na koboka mbuma ya pilipili na kati na écraser nango po na mbisi na ngai kota vraiment épice ya goût po mobali na ngai aliaka pilipili te lero oyo aliaka alinga koliaka pilipili te mpona estomac donc ngai mpona na quand même parfois nomekaka mwa piment mpona natia ye piment na sani te nabwakaka mbuma ya piment na écraser na tondisa ngo na kati ya mbisi à partir de là kolia na ye ya piment esuki ka bongo. Ok, donc awa na otia aïe na ngai na mélanger que tout hein na osango na meli pa na cuillère on a qui na moya na mélanger que tout donc awa na komi ko kata oignon pona na boka na kati ya ba saisonnement ya mbisi wana donc oignon na ko kata na kaka minene parce que na yebi ke na o écraser ngo na machine donc na so boka oignon na kati piment na ozu piment moko pona nata na kata biloko to écraser donc na mungwa na koboka pena mungwa muke ozomona na ti mungwa muke oyo pe na kotia ba saisonnement oyo kat oyo boye et ana biloko tout na kati mais na otaka ka mwa muke pona pesa nga mwa mbisi goût lokola citron te donc ça la mwa goût bon ok donc wana ndengo na koloba na bino awa sikoyo nakangi yango na bosani koloba na bino parce que na bakisaka l'huile moke na kati na bakisaka mwa huile moke na kati na ti huile boye pana lako na sala mbisi na ngai eza déjà bien saisonné ok donc na uti ko écraser biloko nga na laksaki bino oignon ail piment biloko ba saisonnement to na tiaki na kati donc awa na komi siko ko saisonner mbisi nanga na tanga mbisi boye na lataka ba gomme parce que comme ezalaka na piment na linga quand même pas na simba ngo na maboko parce que kota mona ata manzaka no mo boye bikaka so kota na manzaka pilipili pona ko bima na manzaka ya la kapasi donc là on a au saisonner ngo boye e koti déjà e vanda na kata e vanda na nzungu boye na kotika ngo ata 1 heure après na yiko tumba pona ba saisonnement ngo ekota vraiment bien bon moni ngo ndenge zali moya pena ko na luka na kota ngo na kata ba mwana hotel non parce que déjà na kata ki ngo ba pota bien na komisko yo kotia ngo na kati e vanda nango 1 heure e vanda nango 1 heure après na yiko tia ngo na four ok donc na saisonner nzungu na ngai ah na silisi na kotika ngo 1 heure na otika ngo evandi be pendant 1 heure après na komi ko sala ngo quoi ko tia ngo na four quoi na ko tia ngo na four après 1 heure donc awa na silisi na oyo donc na lo obligé na zipa nzungu na ngai na zipango na tika ngo de côté na kangi e ko sala 1 heure donc sikoyo nazo continuer na nzungu na ngai mosusu yo nzungu nga na salaki awa nga biloko ngo ezana na moto bomoni ndinga ngo ezotoka nga ezotoka nango evandi na kokangama awa pe mabumu na ngai pe ezotoka ka nango bino mo bomoni ndinga ngo eboti lisuma mingi donc na ngo zelango kaka au bout de 1 heure na mona ndenge ni kokita pona na laksa bino toke bon awa sikoyo lokola na lobaki na bino ke nzungu na ngai na ki kozela aubergine na ngana nguba na ngana ngai ekota vraiment na kati baninga awa siko lokola makayabo emongana ka kilikili awa siko na mo boka makayabo na kati parce que nzungu na ngai yi prête na otaba makayabo na ngai donc bino moko bozo mona nzungu bon mona ngo ndenge komi
avant que huile on a tiaki matanjunge bela donc na komi siko koboka makaya bonanga na kati na kata kango ba morceau ya moi boye pona mi mwangana te donc na mo boka makaya bonangai awa nazotia makaya bonanga na kati ponga linga kolia ka mbisi neti lokwa makaya boye na linga so na lambi motifo a toucher mon chunu na kati ole ya la ka mishuna ko mwangana iko simba te donc nga na tima makaya bonangai na kati sikoyo na mélanger ngo malembe pona emwangana te après na kangi zungu na nga na mozela kati jusqu'à ce que kobela pour comprendre donc awa nazo mélanger pona ekota et mélanger na ngai wana donc il faut et ça la boue Ola ekoma na kati nga na ko mélanger ngo lisu te na mo ko bimisa ngo kana zungu na moto lero na sisa kaka kolamba ngo lero moi une nange ko mata likolo et la tsike zungu nange bedi à partir de là na bimisi sko yango donc bon moni ndingo bino mo bon moni awa c'est bon awa tout ça c'est bon na kangi zungu nanga donc 15 à 20 minutes awa na ko longola ngo na moto donc awa nga na kangi zungu nangai sikoyo na mabundu na ngandongo na laksaki bino bozo mona omande ngange boti lisuma yebele donc comme ces ana ngoka bouillon et rotikala donc na boaki mbuma ya pilipili moko oyo nazo laksa bino na boaki mbuma pilipili vers la fin awa ce qu'on a l'obligé na tia mungwa na comme obligé na tia mungwa parce que nous on ngai mabundu et comme toki vraiment déjà mingi na boaki mungu aka mukie na komozela lero yango ko vela quoi donc na komozela kaka bakibo na lobaki na bino ke na koboka kib mibale na la fin awa eza bakibango na koboka moko na ndamu na kati banzungu yango ozomona donc bakibango ezali na tika ngo pembe na moto boye pona lero na fungola ngo emwanga na mbala moko donc awa tous tokumi kokuta na kaka vers la fin là on a robana robimisa biloka on a moto à tout à l'heure c'est ça donc on a le bac na bino 1 heure après awa na komo tsasko nzungu na ngai et mbisi na ngai na four na auto tsambisi na nga na four donc tongo dila 45 minutes pour la nabsala nabimisa mbisi na ngai parce que ndongo na tiango bongo na tiaka na four bongo na sala 40 à 50 minutes donc na mozela kaka mbisi na ngai la robela nga na bimisa ngo ba ngai na nga ka ndongo na lobaki na bino bo monde nga ngezo sala à bientôt ma foute mata ça veut dire que bilia na nga et comme obela donc dans 20 à 15 minutes awa biloko na nga ekobela oyo nani ezali mabundu nani ezali na moto il faut yara bouillon ya soupe ya mai wana à tout donc awa sko étape ya biloko na biso tout ebeli bilia ebeli bomo na ndengo yo esali soupe oyo bomo na ndenge esali lourd un peu oyo ya mabomo esali lourd donc makaya bona biso bomo na ndenge l'huile ebotami na likolo soki l'huile ebimi mingi boye ça veut dire que bilia na biso ebeli awa bilia na biso ebeli donc ekomi kozelaka na tiango na basani awa sikoyo mbisi na biso ebeli pe na yiko bimisa mbisi na biso bozomona ngo boye eliki te mbisi eza vraiment au bon état eza kaka kieba saisonnement wana moto esalaka lokola elika me eliki nango te mbisi vraiment eza au bon état donc awa nameka nani kotia mwa bilia na sani bomona ndenge nini ekosala donc biloko na biso yango oyo bomona bino moko oyo buyonga na sali ya mabumu oyo mbisa kotumba oyo makaya bonanga ngai na aubergine donc bino moko bomondenge ni salami donc loko na ngaki na loba na bino ki awa ya cuisine na ngai rochelle vie
nazana mon chaîne nanga ya télévision ezali Maman Fabuleuse TV. Donc elubu ya ba mama ya Braza yango yo. Oyo nanga titre mono nangai ezali elubu ya ba mama Braza. Bo bano joka ba vidéo nangai chaque mercredi na lundi. Donc biloko yango yo tokomi ko meka yango bino moko bomona kaka ndenge ni boya ko pesa moto appétit ko lia te vraiment papa yi na ndako pe a sepeli amoni pe bili a présenter boye bon e ko pesa bina appétit te. Donc ko kitoko nakolo bana mine eloko mosote ya trop bien ngamo comme nakolo ba pana ngamo ko na lambite mais moto mosusu ka mekianga ba oui au sali eloko. Donc oh to bengango elubu ya ba mama Braza. Trip nanga pe elle aime parfaitement, vraiment bien. Ah ouais, ce qu'on a ambitieux. Vraiment ambitieux. Mungwa c'est bon, makamutu c'est bon. Donc to sali bongo to komina émission na biso na sima mikolo oyo yaka. Ezali soko lingi vraiment o abonné na chaîne nangai ezali Maman Fabuleuse TV. Donc na salaka elubu ya ba mama ya Braza. Donc bo sepe na vidéo nanga bo posana te ko tia ba pouce na bino ba comme j'aime na bino ba commentaire na bino za malamu ezala ya kofinga te pardon ngana na makamba kofinga te oyo alingi kofinga akena ya sali mokili na ye oyo ezali na kati ya cuisine ya Maman Fabuleuse TV. Donc to sali bongo to komi na mikolo oyo to landa biso ba gros bisous na bato nyonso to balingaka ngana bo balinganga tenga na linga bino. Donc bilia nanga vraiment en tout cas rien à dire quoi. Oyo boy papa tanga okota moyen te ba gros bisous à la prochaine.